Merci, merci, merci. Naba oyo nyonso bazolanda biso na tango oyo. Je suis le prophète Dieudonné Tukala. Et nzamba zolokumu parce que lelo eza pokwa malamu, eza butu malamu, eza tongo malamu, ezo dépendre na place oyo ozolanda biso. Et lelo yo tolingi kopambola moto moko oyo azolanda biso. Tozana esengo mingi yako zala elongo na bino na kat na chaîne oyo. Et yo oyo oza branché, yo oyo oza branché, yo oyo oza branché, Nzambe apambola yo et Nzambe asunga yo. Chaque mardi de 20h à 21h, heure de Londres, toko landa makamwebele ya malamu pe ya kitoko, elongo na Monsali na Nzambe, le docteur, le prophète Dieudonné Tukala, et nalingi bino mingi. Yo oyo zolanda biso, et nalingi liboso kobondela pona yo. Seigneur, j'ai béni ton Saint-Nom, et j'ai pris dans le nom de Jésus, que tout celui qui suit ces programmes soit béni. Je bénis chacun de ton peuple qui suit ces programmes, et que ton nom soit honoré dans la vie de chacun au nom de Jésus. Amen. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Très important sur la prière qui ébranle le ciel. Libonde lioyo endingisaka likolo. Libonde lioyo e sekuaka lola. Libondeli oyo e panzaka lola. Lole panzani. E tolingi tolakisa mwa moke yo ozolanda biso. Koma okoki kosala mabondeli wana. Tokokenda biso malembe pe tokosunga moto nyonso oyo azolanda biso. Naza pasteur principal ya les églises de Christ à mission à travers le monde. Pe awana Londres toza basé na numéro 78 Pretoria Road 9 na Edmonton et na postcode N18 1SP pour na ba oyo bavandi na kat na Londres. Ozana posa contact na biso benga na numéro eza na écran. Zwa rendez-vous à toza wapi tokozanga te kosunga yo ezala par téléphone. Et ce qu'on a pour sa consultation prophétique, à ta par téléphone, zangate kobenga biso, ponzambe na biso, amonaka esika nyonso. Na kotanga elongo na bino passage moko, na biso oyo toza kolanda elongo. Psaume chapitre 18, na kotanga banda na verset 7 ti na verset 10, après na kotanga verset 14 ti verset 15. Bible le Bible. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. J'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix. Et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fit ébranler et trembla. Le fondement des montagnes frémit. Et ils firent un branlé parce qu'ils étaient irrités. Il s'élevait de la fumée dans ses narines et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait les charbons embrasés. Il abaissa les cieux et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Awa Bible zoloba, David moto zoloba. Alobi, na kati na mawana ngai na belela kiyawe. Pe ayokela kingai. Na kati na ndako na ye.
ayokaki mongongo nanga. David alobi na kati ya ndako na ye ayokaki mongongo nanga. Pe koganga na ngai ekomaki tina matoi na ye. Elingolo batango musuko koganga moto ekomaka na matoi ya Nzambe te. E alobi tango koganga na ngai ekomi na matoi na ye. Mbala moko mabele ningani. Lola te alobi mabele eningani. Ba fondement ya ba montagne e pasuki. Pona nini? Po ete ye asilikaki. Nzambango asilikaki. Libondeli moko esiliki si Nzambe. Moto moka zolanda biso nalingi o comprendre que ezala mabondeli mususu soko sali yango. Olie Nzamba sepela, Nzamba asiliki. Nzamba osilika. Akosilika contre yote osali yango. Mais akosiliki la bato yo zo sali la libondeli yo. La nanga bien na poko na lelo. Bible lobi tango asiliki mbala moko milinge bandi obimana. Milinge bandi ko bima na bazolo na ye. Milinge zo bima na zolo wa Nzambe. Na moto. Bible lobi bien. Ba charbon embrasé. Makala ya moto. E bandi ko bima na munoko wa Nzambe. Donc kanda wana franchement eza kanda n'importe comment te. Nzamba fâché pour David a prié. Allez, verset 10 et lobi Nzamba bina minute au fond na kitsa likolo kita. Donc mabele en réalité et ningana ki po likolo muto kitaki. Na ngene bisa moto moko. Mabele et ningana kate soki likolo ningani te. Avant mabele ningana, il faut likolo ningana. Yango boko remarquer moto nyonso oya ko sala impact na mokili. Na likambo moko boye. Il faut azala moto oyo aningisi likolo. Soko ningisi likolo te, mabele ko ningana te. Bible ezopia biso raison. Vraie raison bato bazwakate tango bazo sambela. Bible lobi bozwakate po bo sambela ka mabe. Raison zanango simple. Po bo sambela ka mabe. Elingi koloba okoki kolekisa tango ebele na libondeli. Tango molai na libondeli. Ogangi pe. Mais o sambeli no biente. Elingisi nango ni likolo ni mabele. Yango ko remarquer résultat parfois eza muke parce que libondeli na yo ezozwa esika ya malongate. Verset 14 et 15. Kagaya psaume 18. Balobi l'Éternel tonna dans les cieux. Nzambe tanga ayoki libondeli à David a tonné. Donc il tonna dans les cieux. Nagansi a gangé la gina ba ange. Bino! Gabriel Michael! Bino! Boyawa! Bozomona makambote! Kaka po mutu moko asambele. Il tonna dans les cieux. Hein? Les Très-Hauts firent retentir sa voix avec la grêle et le charbon de feu. Abimisi lo kitona mongongo na ye, hein? Na ba charbon de feu, makala ya moto. Donc Nzambe kanda ndengwana na ko expliquer biso mikolo ezo ya jara kando babenga kango nini Bible bengi yango nini. Il lança ses flèches. Nzamba suki na tabi na minute fona lancer ma flèche. Nzambe pena mutabandi lancer ma flèche. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Apandi binemi nanga. Bien aimé na lingine biso likamoko. David a comprenant qui est lokomoko. A comprendre que la bonne manière ya kolonga binemi na ye eza ko attaquer bango kakate. Mais la bonne manière ya kolonga benemi na ye eza ko kota na sekele ya Nzambe pe kotombokisa Nzambe. E motomoko azolanda biso nazolo papa motomoko ete
libondeli na yo ya lelo ekotombokisa lola e ba ennemi na yo bakobika te. Naza ko déclarer pa ya moto moko azolanda biso ezala ozolanda biso wapi, naza ko déclarer po na yo ete libondeli na yo na pokwa na lelo tika eningisa lola, tika etombokisa nzambe, tika banguna na yo balonga te, bazala na kapasi bakoma bakufa soni à cause ya libondeli na yo. Oh gloire au Seigneur. Nasepelaka tango mingi kobondela bongo libondeli na ngezala na befe. Nasepelaka tango nyonso kobondela pelola eningana. Nasepelaka tango nyonso kobondela pe bangomba eningana. Esaïe zoloba alobi, si tu déchirais les cieux et tu descendais, les montagnes s'ébranleraient. Esaïe ayebaki likambo wana ke soki kaka nzambe apasuli lola akiti na bangomba ekopasuka, na bangomba ekoningana, na bangomba ekosembranle. Naza ko déclarer epa ya moto moko azolanda biso ke oyo nyonso eza ngomba liboso na yo tikete yango eningana. Oyo nyonso eza ngomba liboso na yo tika ezala embranle. Oyo nyonso eza ngomba liboso na yo tika ezala sekue. Oyebi ngomba, ngomba eza image ya ba difficulté oyo moto akoki kokutana nango. Toutes les difficultés Bible est symbolisée yango na oyo tobengi bangomba. Nzoka nde na kata Bible ezala bangomba oyo Bible lakisi oyo il faut moto à cause ya prière na ye apikola abwaka na ibale. Yesu alobi soki bozana kondima kaka lokola grain de sénévé boko bondela pena babondeli na bino boko pesa mitindo na bangomba ekolongwa pe boko bwaka ngo na ibale. Naza koloba pa moto moko ete bangomba oyo eza liboso na yo tikete elongwa a cause ya mabondeli na yo pe ebwakama na ibale na kombo na Kristo Yesu. Menzoka ndeza na bangomba mususu ajo bandi olongola ngo yo okoka te. Il faut bangomba wana esembranle yango moko po ezala plani. Hein? Bible zoloba na toujours na tina bangomba babi qui est grande montagne devant Zorobabel, tu seras aplani. Et ça la bangomba il faut aplanir. Il faut comme aplanir. Il faut c'est quoi ça la embranler et bangomba wana. Et quand ça la aplanir dans n'importe quelle prière té. Donc yango pour moi na ba difficulté mususu banda o banda ki ko bonde la ponango situation échangeaka té. Tu as besoin de prières oyo eza ko embranle le cieux. Nazolo papa ya moto moko azolanda biso tikete mabondeli na yo eningisa lola ezwa bangomba oyo eza liboso na yo ekomisa yango e aplanir yango na kombo na Yesu. Oyo nyonso ebengami ngomba naza ko déclarer na qualité na nga ya prophète ete yango esa planir na kombo na Yesu. Mais ça la troisième sorte ya bangomba. Troisième sorte ya bangomba eza bangomba oyo mutu fa mata. Bangomba musoko ko sala nyonso elongwa. Elongwa te. Eza na ba difficulté musoko vivre nango elongo. Mais eko engloutir yote. Soko mataki yango kaka. Paul le kutu mosali na nzambe aki na ngomba na ye. Alobi nzamba tiaki na nzoto nanga une écharde. Eliki ko bake nzamba ko tia yo écharde. Satan ko tia yo écharde. Et donc ngomba oyo fomata. Mais pour ça nzambe zani na nzela na libondeli na biso. Ngomba nyonso oyo esengeli to buta to mata yango pe to koma na suka. Pote to tato la elonga. Na zo papa ya moto moko ete ngomba nyonso ezali boso na yo ekozala aplani
à cause de la force de ma prière na yo. David, tango azo loba makambo yo. David, tango azo bondela mabondele ya boye. Azalaki liboso ya ngomba. Ba situation difficile. Na bana na ye bakomi bennemi na ye. Mwana na ye Absalom akomi ennemi na ye. Ba collaborateur na ye bakomi bennemi na ye. Bakomi kobundisa ye bazwi la kiti na bokonzi. Mwana ya boti akomo régner na place na. Bien aimé ça na batu musu baza combattu même na ba oyo bazaki ba pile bango. Mais nazolo papa ya motomoko ke tango ekoki oyo nzambe na yo alingi azwa soin ya destruction ya banguna na yo. David alobi mais tango nzambe alobi na akita na nkembo na ye. Alors banguna na ye bapakati. Tika banguna na yo bapakata. Nalobi tika banguna na yo bapakata. Nalobi tika banguna na yo bapakata. Oh, nalingi yembelongo na ngai. Tango akitaka papa akitaka na nkembo abongola kanyonso. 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 Tango akitaka papa akitaka na nkembo yemba elongo na ngai yomba kaka sika wana. Tango akitaka koshange sika te kaka phrase wana. Oh, akitaka na nkembo abongola oh, tango akitaka papa akitaka na nkembo abongola kanyonso. Tango akitaka oh papa akitaka na nkembo abongola kanyonso. Tango akitaka oh papa akitaka na nkembo abongola kanyonso. Tango akitaka oh akitaka na nkembo abongola kanyonso. Tango akitaka oh papa nazolo bapa moto moko nzambe na ngai akita abongola nyonso. Abongola difficulté na yo, abongola montagne eza liboso na yo, abongola nyonso eza liboso na yo oyo ozokoka te. Tango akitaka papa oh akitaka na nkembo abongola kanyonso. Tango akitaka tango akitaka akitaka na nkembo. Tango toza koyemba yo tombola mongongo na yo ndengo ozolanda biso tombola mongongo na yo loba bangombo eza liboso na yo ekweya. Bangombo eza liboso na yo ekweya. Bangombo eza liboso na yo ekweya. Akitaka na nkembo abongola kanyonso. Tango akitaka oh tango akitaka
Tango kitakara. Oh, tango kitakara. Merci na baoyo nyonso baza branché. Baoyo nyonso baza kolanda biso. Banda ko se manifester tango zolo ba amen. Pe ngomba na yo ezolongwa liboso na yo. Wo. Akitakana kembore. Abongo la kanyos. Tango kitakara. Oh, tango kitaka. Nana lumaya nzambe pambola yo. Bangomba elongwa liboso na yo. Abongo la kanyonso. Tango kitaka. Akitaka. Daniel Nsingi Antonio. Bangombo eza liboso na yo. Elongwa. Yeah. Oh, Josiane Timba. Delteila, Josiane. Ma fille Josiane na Canada. Zambe. Alongo la mangomba liboso na yo. Tiko kende liboso na makambo. Ozako sala. Wow. Yenga kitaka. Fleda esikozali. Zambe sembola loboko na elikolo na yo. Tangwa kitakara. Oh. Oh. Tangwa kitakara. Oh. Bien aimé, c'est vrai tango nzambe na biso akitaka. Abongo la kanyonso ma kitaka pona pamba te. Ezaka libondeli oyo epasulaka likolo. Libondeli okosala lelo nalingi epasula likolo. Etombokisa nzambe. Nzambe alingi otomboka. Nalingi nzambe na yo atomboka. Soki atomboki apesi yo elonga. Abongoli nyonso. Alongoli bangomba liboso na yo. Bien aimé, la prière qui ébranle le ciel, c'est une prière qui détache les liens de la mort. Et sa prière est détachée les liens de la mort. Et l'ingi koloba, batomingi baza, azana ba lien de la mort. C'est-à-dire, mignonne la koufe kangiye. Ezanango déjà mignonne la koufa. Mignonne la koufa ezako kangaye. C'est-à-dire, nyonso azo sala. Ezo kufa. Nyonso azo sala. Ezo beba. Soki mignonne la koufa kangi moto. Elingolo bateke moto wana kufi. Non. Mais plutôt, il y a un lien de mort katinaye. Elingi koloba. Akoba logo bien. Mais logo ngoko kufa kaka. Parce que le lien de la mort est kangi. Akoy ko sale logo moko bien mais logo ngoko kufa kaka. Et ko aboutir na nyonso ya banda ke kufa kanango. David azoloba kaka na chapitre 18 oyo. Tina sale ki ba prière oyo. Yoga na verset 4. Alobi. Je m'écris. Ngai na gangi. Loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Nalobi. Zamba zwa lokumu pona kangola mi na banguna na ngai. Verset 5. Alobi. Les liens de la mort m'avaient environné. Alobi tala na kangola mi na banguna na ngai parce que ba lien ya kufa nde mu de kanga kinga. Bien aimé banguna na biso ba puissance e combataka bato. Et quand on a bisika nyonso ko uta. Parfois quand on a na kati na famille na yo. Mais banguya ya satana et même kati na moto oyo to bengi ba lien de la mort. Tango lien de mort et kangi moto. O bangano eloko bien. Mais ko boutilité. O bangano bien, parfois avec succès. Dans la boyebi na vie. Le plus grand défi de la vie, ce n'est pas le commencement.
le plus grand défi de la vie, c'est la finalité. Or, la finalité, il n'y a bonne finalité que s'il y a bonne continuité. Alors, diable a bien, moi, quand tu comprends bien. Mais attention, et la continuité, et la finalité. Ce qui match à football, les accompagnes, t'as bien aimé. Attends, bon, marqué qui dit la première minute à commencement match. Mais ce qui n'a souka match, va piler bino 8 à 1. Bon, le bateau, t'es biso de marqué qui bino, biso déjà dans la première minute. Bon, poli. Tu quand ça va passer finalité à malam. Amen. Nazolo papa ya motomoko ba lien de la mort et l'ongwa katina yo. Ma bande na yo et l'ongwa la ba lien de la mort katina yo. David a lobby. Ce que nazo kumisa nzambe, hein? Abi je m'écris nazo ganga verset 4. Nazo ganga. Nzambe azwa lokumu. Pona kangola mina banguna nanga. Nzambe azwa lokumu. Oh, ezala motomoko azolanda biso. Oya koloba nzambe azwa lokumu. Oya nzambe azako kangola na banguna na ye. Gima senga mwana nga nzambe akangola yo na banguna na yo. Nzambe akangola yo na banguna na yo. Tania la grâce. Nzambe akangola yo na banguna na yo. Nazako déclarer ete Nzambe akangola motomoko na banguna na ye. David alobi mwana nga malonda na Afrique du Sud Nzambe akangola yo. Banguna na yo bayoka soni. David alobi les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Donc la prière qui ébranle le ciel, c'est la prière qui délivre des torrents de la destruction. Et ça la différence entre destruction et torrent de destruction. Bon, la destruction, monsieur, il y a la ramotouko. Et il y a un mogote. Et il y a le rôle 887 332 mbalamogo. Aujourd'hui, bateau simba nini, on résoudre nini, on expliquer nini. Torrent de destruction. Donc, aujourd'hui, yanga batamo kiliko tamba yebi makambo biente. Baba lobaka dash tel que le malheur ne vient pas seul. Donc, ce moment le malheur ne vient pas seul. Le lingo lobaka. Pas si mingi tango yaka. Batu mingi ba comme à la point à continuer torrent de destruction. Donc, nous sommes sale comme et ça la détruit. Donc, de partout on ira sur un coup de. Oh, bien-aimé, yozo landanga et si kozo landanga. Oh, yozo traversé ma problème, ils ont un torrent de destruction. Donc, ozo mona, nyo se comme au koufa yo, nyo se comme iko. Non, donc, ma cause soit le corps partout. Et ça, la domaine à mon côté parfait aussi. Ma domaine est nyo se comme mon boulot. Mais dans le cas de l'histoire kamoko, que yo yozo landanga ina poko na lelo. Moi, je suis bella na Suisse. La nanga malam. Et ba torrent de destruction. Oyo ezali boso na yo. Na minute eza kolongwa tango so la démission. Pote nzambe na ngai. Azako kita. Moi, nanga beti yengo na Afrique du Sud. Nzambe na ngai alongola ba torrent de destruction liboso na yo. Oyo nyonso eza torrent de destruction. Nazako déclaré elongwa liboso ya famille yengo na kombo na Yesu. Nzambe na yo azokita. Nalobi epa ya motomoko nzambe na yo azokita. Yemba lisusu elongo na ngai. Tangwa kitaka. Akitaka papa akitaka na kembo abongola kanyonso tangwa kitaka akitaka baba akitaka na kembo abongola kanyonso tangwa kitaka akitaka baba akitaka na kembo abongola kanyonso
Tangwa kitakara. Grâce Nema. Zambena yo asala. Akita pe kangola yo. Oh. Clémentine Nanga. Bambola ma esike zalio. Oh. Yeah. Tangwa kitakara. Oh. Yeah. Bishop Malavis. Mavinga Nzambe pambola yo. Nzambe na yo telema. Oh. Ah. Tangwa kitakara. Oh. Nguli la tsunamite. Nzambe na yo kitape akangola yo. Tangwa kitakara. Ah. Tangwa kitakara. Yeah. Oh. Tangwa kitakara. Batora de destruction. Elongwa. Batora de destruction. Oye soya lokola mai ya monene. Ezindisa yote. Akitakara kembo. Abongola kanyos. Tangwa kitakara. Zamba alongola soni na yo. Alongola soni na yo. Alongola soni na yo. Baba akitakana kembo. Alongola kanyos. Tangwa kitaka. Akitaka papa akitakana kembo. Abongola kanyoso. Tangwa kitaka. Mwana nga David tudidi na Irlande Nzambe alongola soni na yo. Évangéliste Baudry esika ozali pambolama. Tangwa kitaka. Abongola kanyoso. Tangwa kitakara. Tangwa kitakara. Tangwa kitaka. Verset 6, toujours psaume 18. David a lobby les liens du séjour des morts m'avait enlacé. Ma lien à séjour des morts est enlacé kingai. Donc kangingai. Les filets de la mort m'avaient surpris. Bien-aimé, Nalgina Israël Kamoko. La prière qui ébranle les cieux, c'est la prière qui détache des filets de la mort. C'est-à-dire, et ça n'a pas tout mususu, balien de la mort quand on te kangi bangote. Mais ba filet ya mort et surprendre bango. Donc et surprendre bango na ndenge no ka mutu na kati ya gloire. Donc on dirait malheur et s'abattre quand il connaît balamoko. Ndenge li bala ngo ekufeli akamo yemoko. On dirait qu'à la minute pa ekufi. Ndenge ba faire ngo ekufeli. Donc yemoko ça surpris. Pa diable a surprendre. Donc a joué filet, on va bengi filet de la mort. Na malakata pa likambango baby. Na malakata pa likambango esili. Na solo papa ya motomoko. Que libonde ni na ona poko na lelo. Eko sili salisu makambo na malakata te liboso na yo. Na ndenge ya eko surprendre yo te. Diable a surprendre yo te. Benemi na ba surprendre yo te. Parce que ozo yeko na elongo na ngai. Libonde yo to benga la prière qui ébranle les cieux. Et ça na motomoko azo landa biso. Oyo tango na zo lobo motema na ye. Ezo kamawa piso li ezo kitana miso na ye. Tika
ba filet de la mort. Oyo est surprenant qui yo. Et qu'on va surprendre yo lisusu te na kombo na Yesu. À ma qualité de prophète naza ko déclarer. Et te ba filet oyo kangaki yo. Ba filet de l'oiseleur. Yango ese e katana. E baby sama. E pasuka. Yo bima na filet wa. Nazo ba bien obima na filet wa. Nazo déclarer obima na filet wa. Nazo ba bien obima na filet wa. Nazo ba bien obima na filet wa. Oyo nyose beba ki na mbala kata. Oyo nyose beba ki soudainement. Oyo nyose beba ki en un coup. Puissance moko ezo bebisa ba makambo. Oyo otongi parfois na tango molai. Tio komona kakale. Mutango pa linga ko balwa benga ka pe souté. Na ba numéro na e kota ka souté. On se comprendre de c'est quoi. Le problème c'est quoi, mais papa va solo là, tout maman va solo là. Yozo ye batte que ça y était. Aux une des filets de la mort. Et nasa ko déclarer que ba filet de la mort nyonso. Oyo ba boake la kiyo. E katana e longwa. Nzambe nanga alongola soni oyo elatio. Yemba elongola nga. Alongola kasoni. Zamba lola e. Asala kanangonga. Natango na ye. Alongola kasoni. Alongola kasoni. Zamba lola e. Asala kanangonga. Natango na ye. Alongola kasoni. Alongola kasoni. Oh oh. Natala kanangonga. Oh. Natango na ye. Alongola kasoni. Oh, Zamba lole, asala kanangonga. Oh, natango na ye. Balelu bayemba nzembo. Ya ya ye. Balelu bayemba nzembo. Natango na ye. Balelu babetangonga. Ya ya ye. Balelu babetangonga. Natango na ye. Azumi mangana nkembo. Ya ya ye. Azumi mangana nkembo. Natango na ye. Nazo matane timpongo. Ya ya ye. Nazo matane timpongo. Natango na ye. Alongola kasoni. Alongola kasoni. Zamba lole. Asala kanangonga. Asala kanangonga. Natango na ye. Alongola kasoni. Alongola kasoni. Zamba lole. Asala kanangonga. Asala kanangonga. Natango na ye. Nasolo papa motomo konzambe na ngalongola soni na yo. Pote oye zangonga na nzambe. Nzambe nde moto alingi olanda programme oyo. Pote mokolo na lelo soni na yo. Ebanda kolongwa. Naza ko déclarer. José Bulamatari. Soni na yo longwa. Seyete. Soni na yo longwa. Na kombo na Yesu. Sinabela Nancy. Soni na yo longwa. Na kombo na Yesu. Filet ya mort et surprenant kabatu. David alobi me nga nazo kumisa nzambe ti. Parce que na longi banguna nanga. Potala ba situation na kinango. Ne yango. De la menangina ebiso likamoko. La prière qui ébranle le ciel, en réalité, yango na des prières prophétiques. Prière embranla kalikolo. Et ça n'importe quelle prière. C'est une prière prophétique. Au moment où la prière nyonso Bible lobeli, la prière est subdivisée dans 3 grandes catégories. Première catégorie à la prière, il y a une prière biblique. Prière biblique
Et ça prière, ils ont ça selon la parole de Dieu, selon intercession, alléluia, amen, déclaration. Ça, c'est une prière biblique. Au nom de Jésus, amen. Maintenant, deuxième catégorie, ma prière. Et ça, to bengi ma prière prophétique. Ma prière prophétique, et ça ma prière oyo nzambe yemoko azo diriger, azo direct yo. Donc azo conduire yo, azo guider yo. Ako guider yo yemoko par ses serviteurs. Soit ako guider yo yemoko. Si tu as la révélation de Dieu. Yenzambe mutatima lo bala munoko na yo. Abi lo babo. Kende boy sala boy zongisa boy. Kende boy zongisa boy tia boy. Et troisième sorte de prière, yango babengi ba prière sacerdotale. Ba prière sacerdotale yango tozolo belawate. Ba prière sacerdotale eza ba prière oyo nzamba memaka mutu na pratique moko donné. Oko sambela ka au nom de Jésus. Mais au sali peut pratique moko donné. Ah peut-être au sali onction d'huile. Et comme déjà prière sacerdotale. Ah peut-être au sali geste comme déjà prière sacerdotale. Ce qui prière est accompagné d'une cérémonie, quelle que soit sorte de cérémonie. Et ça prière sacerdotale. Ma prière, oyembralaka les cieux, ce sont des prières prophétiques. David a soloba awo. Yemoko ma prière abanako sala. Abanako sala ngo yemoko te. Yamana lelo yo diable azarize. Diable linga ko mema bato ebele ko lakisa bango ke wana posa ba prophète te. Ba non, ça non posa na bango te. Posa na bamani. Te. Posa na nzambo na posa na bango. Yo mo sambela luka nzambe kota na mozindo. Bien aimé oko sambela trop. Makamususu yoko kokango te. Et collection tango ebele. Tango mususu tango soko consulter mon sali nzambe. Minute mokeli kama mwesili. Bible mutelobi, confiez-vous à mes prophètes et vous réussirez. Confiez-vous à l'Éternel et vous serez affermis. Pas nzambe boko zala affermi, oui. Mais nzambe appelle ça apanage pas basali na ye. Confiez-vous aux prophètes, à mes prophètes et vous réussirez. La réussite du peuple, nzambe appelle ça na maboko basali na ye. David yemoko pas longa. Azaki na ba prophète mi ba le Bible mutelobi yango. Prophète à liboso comme on est qui Nathan. Prophète ami balé comme on est qui Ezra qui Gad. Prophète Nathan na prophète Gad. Bango mi balé bazaki ba prophète ya David. David pour même alo papa nzambe. Il faut ayoka pa prophète ba il sait que non na minito kota na mabondeli ko sambela pona mabete ya Absalom. Banda ko pambola ye. Ah bato bi mais moi nazo menacer yo bando pambola ndengeni. Mais ma directive va soit qui en moi. Bien aimé, ma prière est un la calicolo. Et ça va prier oyo molimo mo santu yemoko. A guider yo po o salango. Yangwe ko tombo ki sa nzambe na likolo. Oh bien aimé, nous sommes là pour nous aider motonions. Ce qu'on a posé ya soutien na prière. On a posé to guider yo na prière. O sambe la ma prière bidonté. Au semble la kakate, ma prière moko ezanga nango ba résultat. Zwa numéro wana benga atoza wapi na mokili. Toko sunga yo ata par téléphone online toko sunga yo. Toza wana pona yo zwa kaka numéro benga n'importe quel jour, n'importe quel temps. Zwa rendez-vous. Mosali na nzamba ko guider yo. Bien aimé, il y a des prières. Oyo eba ko détacher mutu na liwa. Oyo eba ko détacher mutu na malheur. Oyo eba ko détacher mutu. Mais ce sont des prières prophétiques. Des prières prophétiques. Et ma prière prophétique, voilà, on me la prière sacerdotale. Tant que il faut, basala quelque chose et pas inayo. Talanzambo to sambe la kabien même autant kosa yote.
Nzambo to sambela kaza nzambo ya sala kama kamitano. 5. Azan nzambo ya zana nzamba 5 choses. Azan nzamba ba parole. Azan nzambe ya ba signe. Azan nzambe ya ba geste. Azan nzamba ba acte. Azan nzamba ba cérémonie. Nabandeli. Nabandeli po yoka bien. Nzambo to sambelaka. Azan nzambe ya ba parole. Azan nzambe ya ba signe. Azan nzambe ya ba geste. Azan nzambe ya ba acte. Azan nzambe ya ba cérémonie. Donc nzambe akoki ça à travers parole. Akoki ça à travers signe. Akoki ça à travers geste. Akoki ça à travers acte. Akoki ça à travers cérémonie. Mais yo yebi biloko wana te. Eza na bato nzamba qualifia po bato wana. Nzamba qualifia bango. Po ba l'action ke te awa sala boye. Libonde le fo zala ya kofukama. Fo geste wana. Te libonde le fo zala ko telema. Te libonde le fo sala ngo fo opes offrande. Acte wana. Bien aimé na ngina biso likamoko. Kobondela na bozoba te. Pe kolinga te ovanda na makambo na yo yo moko lukela ko ba solution. Okoka te. Eza na makambo mosusu ba mesana kana ngote. Nazolo papa moto moko ke eza na makambo mosusu ba mesana kana ngote. Mais ba lukela ngo solution. Nazolo papa moto moko Lucas solution na likambo na yo. Nazolo papa moto moko Lucas solution na likambo na yo. Kota na mabondeli. Lukelo ngina nzambe. Kota na mozino na mabondeli. Lukelo ngina nzambe. Naza ko inviter yo kozanga na ba programme na biso yo te. Mardi prochain de 20h à 21h heure de Londres. Landanga na continuité à matea oyo. Potoko kende na bino malembe na lingi moto nyonso koma capable sika ya zali. Azana capacité ko sala ba prière oyo ezoko embranler le ciel. David a lobby tango na bondeli. Mabele ezalaki embranler verset 8. Mabele ezalaki embranler pe trembler. Pe ba fondement ya ba montagne et lâcher. Mabele ninganaka te. Soki likolo ningani te. Likolo mute ninganaka. Nzambe yango akiti na kanda. Bongo mabele ningani. Likolo nde moto ninganaka pasukaka. Nzambe akiti na kanda. Na moto abandi ko ganga. Nde mabele ningani. Mais mabele moto moko ko ningana. Et pas bato baza ko échouer yo ko réussir. Et pas bato bazo kota na pasi yo ko kota na pété. Oyo bato bazo zwa na pasi yo ko zwa na pété. Oyo bato baza ko nyoko manango yo ko nyoko manango te. Na za ko déclarer pour na moto moko. Oya landika na poko na lelo. Ete nzambe na sambelaka a faciliter yo tâche. A rendre yo tâche facile na likambo ezali boso na yo. Ozwa na pété. Oyo bato baza ko zwa na pasi. Vie pesa mela lokola likolo na plateau. Na kombo na Yesu. Même mbongo ekoma ko luka yo. Yo kaka oluka mbongo te, mais mbongo ekoma ko luka yo. Mbongo ekoma même moumbu na yo. C'est possible. Nazolo ba bien c'est possible. Nazolo ba bien c'est possible. Oyo nyonso ko salama. Na kata ba relation na yo. Oyo nyonso ko tia mobulu na kata na makambo na yo nyonso. Na qualité na nga ya prophète na ko déclarer na poko na lelo. Ete yango ezala nul pe sans effet. Et na ko déclarer uta lelo okozala motu okozala su mokila te. Ma bondeli na yo e yo kama pa ina nzambe. Yo oyo la ninga na programme oyo. Ah soko za na possibilité ko fukama. Fukama liboso. Fukama elongo na nga esika ezali yo. Soko za na possibilité ko fukama. Fukama simplement. Et tombola loboko na mobali. Landanga seulement na libondeli oyo. Landanga kaka na libondeli oyo.
po ete tango oyo eza tango ya mokonzi. Landa ngai na libondeli oyo. Nzambe tata na ye liboso na yo pona ndimi na motema na ngai ete yo zali nzambe oyo obongwanaka te. Naza kodeklare ete bolamu na yo emonisama kati na bomoi na ngai. Uta lelo mabondeli na ngai eyokama na ngwende na yo. Mabondeli na ngai epasula ngwende na yo. Mabondeli na ngai epasula lola etombokisa yo. Pe uta lelo banguna na ngai babanda kopakata. Naza kodeklare na kombo na Yesu ete mabondeli na ngai eyanolama. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yo siko vanda kimia sike ezali yo. Ngala lingi kobondela pona yo. Na quelques minutes ototikali nango. Ngala lingi kobondela pona yo. Nzambe na tomboli loboko na ngali kolo. À ma qualité de prophète. Pona motonio soza kolanda biso à travers le monde. Na kombo la Kristo Yesu. Naza ko déclarer. Ete libondeli na ngai ezala na fekati na ye. A bénéficier profondeur ya grâce na yo. Asimba manase na ngolu na yo. Bolamu na yo emonisama likolo na moto nyonso alandi biso. Libondeli na ye eningisa lola. Epasula lola yo kita. Obongola makambo na ye. Na déclaré na kombo na Yesu. Ete oyo nyonso eza facilité. Eza la partage na ye. Kembo na nzambe na ngai landa moko na moko. Nyonso oyo ezala ki difficile banda lelo. Nzambe komisa yango facile. Pona moto nyonso alandi ngai. Na déclaré na kombo na Yesu. Ete bolamu na nzambe na ngai. Emonisa makati na ndako nyonso oyo etali programme oyo. Na kombo na Kristo Yesu. Moto nyonso atali programme oyo. Apambolama. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Amen. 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 Tozako, bien aimé, merci de landi programme oyo. Nazako lo papa Montonio sur landi biso. Oyo za na kat na ville à Londres. Que dimanche prochain, dimanche le 10, tozana événement moko ya kafu kafu. Un dimanche spécial. Dimanche wana tokobonde la pona ba source ya ba finance ya bato. Source ya finance na yo fwe fonga. Et tokobanda kilt na pokwa, s'il te plaît na pokwa, spécialement na pokwa. Na 17h pour la consiste na 20h. Prophète akobonde la pona bato. Et soko zana mposa kozala na biso elongo. Toko sala prière wana na moyena une offrande. Benga na numéro yo. Toko guide yo comment qu'on peut s'offrande na yo. Atoza musika. Olingo participer na biso na prière wana. Benga toko yebisa yo. Ndenge ni ko pesa offrande wana. Nzambe nde mutalobaki pesa ki biso chiffre toko pesa. Tala ba prière prophétique ndenge salamaka. Geste wana toko sala. Nanga na ko sala ngo. Atoza wapi toko l'action ndenge ni ko komisa offrande na yo. Et dimanche wana kozanga te atoza ovandi wapi o nazaki encourager lelo bande comme sou ba benga partir à Allemagne et ba benga partir à Allemagne balobi ba sombi bien na bango ba kozala à partir à Manchester ba sombi bien na bango balobi ba kozala à partir ya Irlande ba sombi bien na bango balobi ba kozala et ngolo ba ke okokyo ya yo oyoza na zinga na Europe et longo na biso Zambia pambola yo ndenge olandi programme et soko koya Zwa numéro malamu tozana numéro 78 Pretoria Road 9 na Edmonton London N18 1 SP. Zambia pambola bino à nous revoir mardi prochain na de 20h à 21h. Ngolu na Zambia zaliko na bino.